ezalaki na mokolo mosusu papa aye akaboli kaninga kablane baenvelope nga lokola nazalaki na mbongo te nazwaki envelope te sikoyo alobi na suka mposa nazwame nazokalkile naza na mbongo te mwana azoderange ngai me na suka papa alobi oyo azwi envelope te atombola misaki totomboli alobi boya liboso ngai akani soki alinga aloba nini alobi bozwa envelope ya 5000 francs tozwi mpe baenvelope yango effectivement avec fait de l'autre côté mais tant que la zone n'a pas bouillé il y a pas du mal à temps alors besoin 5000 euros ok je dis ça moi la traitement tout est civité pour le docteur à micro n'a vu 5000 francs à la vie justement tant on a vu qui enveloppe n'a fait comprendre ma femme nanga mais tant que il y a petit 5000 n'a pas vu si on a moins la lobby est tombé bien le col à moi n'a IP en soit dérangé à Zobika c'est dans 5000 euros au lieu qu'il n'est pas à mon ganga mokili n'a jamais même pas à mon ganga ensemble n'a dit 5000 francs dans la tienne enveloppe n'a eu un gros papa Zobenga n'a été na moana n'a pas dit pour alors nous sommes à lobby si quelqu'un a moi à télé au mokonga n'a ok na moana vous évitez ni na sala na yé liboso na yé si papa ke na yé 5000 euros enveloppe pour na mwana dérange ma makasa ça na timiate ne toza ou azobela mikuwa na yé si papa ça il a cérémonie la mai kaka mai oyo moko akasomela ke problème bela asambeli na miso biso nyonso asambeli mwana oyo alongoli bilamba sokoli alaki alobi a déclaré likola mwana oyo donc asali ba cérémonie nyonso na miso biso nyonso esili ntango esili tozongi ndako so amelisi ye mwana oyo azali kolia te yoka makambo esalamaki azali kolia te akoki kolia biskuit asanfana ji alali na ye ntongo atolambi na biloko ani kotunda mpo na ye mais ntango kaka asali bongo ekokoma 3e jour mwana asali sel mwindu lokola nwaka ya bapantalo oyo nazomona awa eleki ndenge akoma boye abika kaka na mokolo wana malade ya mikuwa fièvre esila akoma bien epuis soko ebe kolia na rapidité te komeka mwana osi atondaka taliaka kaka liaka ta paske papa lobaki ati apelaka lisusu te ndenge azalaka mona ngoke le sang de Jésus yango esalaki mwana akomakola Alléluia. Ça passe dans le fond. Amen. Bon. Alléluia. Alléluia. En tout cas, nous avons fait pour témoigner pour la grandeur ensemble. En tout cas, Makamoro, Zamba, Seilinga, Isa Ebele. Moi, vraiment, c'est Tango Isate. La séminaire, vraiment, avant le bas, archevêque généralement sont organisés séminaires. Et son mouvement, moi, a bien installé. Je pense que les premiers jours où nous allons à te prier qui vraiment ma casse. C'est moi, je l'ai intitulé Je ne suis plus esclave de quelqu'un. Les mêmes jours, on attend la Zunganda pour la prière ma casse avant la lala. Mais quand on attend la boutoua, on a la lala qui a l'autre tomoko. Donc, la moni va te péler. Parce que la moto, parce que la carte mitou kaminene. Mais on doit déclarer, on dirait que l'esclavagisme est on dirait que bazaki na souffrance pour ma casse. Donc pendant bien longtemps. Mais ils allaient qu'on dirait un jour ils allaient fixer pour la délibération de la bango. Qui dont les gens ont été révolutionnés. Alors on a mouillé ma pancarte moi minene. Pas commis on a trop c'est trop. Pas commis ma déclaration par le bilan en plaisant souffrance non c'est Sili, esclavagisme non c'est Sili. Parmi papier partout nous soyons. Parce que pénétrement. Mais quand on a senti que les soldats, les policiers, les qui vraiment ébélés. Et lorsque je me suis réveillé, la compagnie qui vraiment révélation où ils ont senti d'autres. Tant aux autres à faire, aux autres ensemble, la mec peut expliquer à faire. Tant d'autres dans l'autre qui.
ça na baloi bisengo na façon na lotaki zoka na yebe na butu nzamba talisa qui est la même chose. C'est-à-dire que le séminaire il a apporté ma signe ébélé. Quand la salle de toi na qui voit moi bisinga bato nyonso bazaki na boumbu ba nyonso bazaki na esclavage ba no sa ko libéré. Donc, et dans la suite, je talisa que nous sommes vraiment bénis. Je vais faire apporter la main, nous avons vraiment béni ma case puisqu'il a présenté un eux examen d'état. Dans cette béni ma case puisque acte de vainqueur, il y a toujours des vainqueurs. Je ne sais pas la vie que nous allons rater. Après ça, j'ai obtenu mon examen d'état, mon diplôme, avec 60%. La raison pour laquelle il y a que nous ensemble. Nous devons faire un accord avec les locaux. Aïe, quand la valeur est le mot égal. Donc, on a la force à côté de la action mobile. Puisque déjà le groupe ensemble, cette bénédiction, on l'a mis pendant la semaine, et va accompagner le problème avec le métier. Amen. Les lots qui nous dévorent là-bas. Comment on a qu'à micro ne m'a pas passé le tranquille. Les lots de nos présidents. On a beaucoup de s'adapter dans la cérémonie. Nous avons le ami dans la vision, l'autre son à la tête ça va beaucoup et ça va rappeler. Mais ils ont un document. Mais le jour papa dit que au monde à la lever la bouton en haut, nous avons pas tali singali. Atali femme a beaucoup fait dans le monde. La voix est tout dit. Le jour où papa dit que tout ce qu'on a vu, il y a maille. La soirée où il y a maille. Le jour où il y a maille, il y a papa, il y a encore dans la tête. La côté de la tête, c'est la lali. La lali a montré une folie dans la lali. Mais nous avons atali singali. Dès la soirée, on a commis la maman boye. Ils ont eu là. Partout dans le tableau là, parce que l'eau nous la main est là. Donc, on a eu partout. On a eu la main. Donc, on a eu tout. Il y a dit dans le mouvement qui on a dit qu'on met comme aïe. On a dit qu'on met comme sali. On a dit qu'on met comme aïe. On a dit qu'on met comme aïe. Pour faire propre pour faire la table. Puis on a propre pour connaître ma camarade. Ils sont ma souci matin. Merci beaucoup. Maman, micro le bétail. Merci beaucoup. Alléluia. Ensemble, banato banese bien au mardi. Quand on a le dimanche, on s'en va saler. Et ça qui vous propose de faire un service à main. Et que ce service à main, papa, le moutonnion, son socola, ma bonne, on a un peu socolé l'eau. Pour être ma bonne, comme c'est si ma bonne, mais trop boca. Si vous êtes ce service à la socola, ma bonne, elle a tellement de l'eau, mais on s'attire, on dirait que toi d'araignée. Elles ont du marin de l'eau. Elle a socolé l'eau, nous avons tout l'araignée du marin de l'eau. Elle a qu'elle a l'eau, elle a sambe, elle a dit sambe. La ligne là, elle a fait ça, elle a écrit la guimine. Elle a l'air parce que et ça qui me connaît les femmes molina yo. Donc il y a un moment où elle vient se coufaki. Tant qu'on a se voler que le maman il va dans nyo ça est pour moi mi. Et on est beaucoup ensemble là on a ça. Oh. Papa dans l'église, c'est papa. Voilà, qui mit banane, moi qui va tomber au combat. La mouille, l'autre, on va dire, c'est néo pour m'amener les ailes. Attends, moi, la fille n'avait pas parlé, mais tout bon, bien. C'est néo, papa, on fait ça. Si tout est ma festine, on met dans ma case. Ça va, on va combattre papa, quoi. Rien pour aller du beau, ça fait bon du sommet. Il faut qu'on le fasse papa. Alors bien, il faut pas qu'on nous avantage. C'est que ça va dire que va te lever au calme.
baintercesseur bacheke ona bapriere ekoleka papa mpe na nde opesa mateyane abike bobondela likambo oyo ya makasi ta bitumba bakombatela papa alobaki jour ya mai nazalisi na butu namoi papa opambolaka mai totomila totete libanda nabi nalamusa ete paade namoi papa apambolaka mai napoi papa yeba abike lebombolaka mai naopambolaka mai na mai nanga mpenza na ozanga te nga aza problème bakitanda na ngai yango oyo azali na problème nde mama kufaki na tia basusi mingi naye balibanda bayebi nakoma etie estoma so crache makila ekoma ekoderange na trotema atia susi mingi nakokende hôpital juste ape na juillet so nakomi le 30 juillet nakosiki na nde nakokende na hôpital passe teme lekaki batena hôpital ya kota moko alingergie na moko alingergie nakutema docteur baconsulte babinanga yo paeza na ntango moyen totambola ndeni batinga baexamen batinanga bongo ya labo batinanga mpona batinanga radio ya thorax ya tolo batinga bekografe barein bayotinda asusi nakota radio naosabia maaja motemi baye koyesanga babina wana deja inani naye nayesi bandoko te makambo balobi nango ndoko abaki yabi mama minene bozaki jamais répété petit frère nanga di alobi ayayetesomaka makasi boye ngai bobanga ndenge okenanga te mais moi tasate wana oke te petit frère nanga bayekuta docteur wala postenga abendeni grand sœur lobi abi aza bien ay makambo eza jete eza kufa ye mpe motema na na oriske petit frère esanga bi frère ngoma tosala te docteur conseil esinga bokabi obanga bino tele mais pasi tozanga bango bayebi te kinga na osufre na baloba te po amasina lobi naota paraloatela lupango ni naesa bango te posina lobi noko aotia sisinatamokamo te mikosi bango baolambela mwana butu pasi eleki tolo pasi abanga nzambe esunga mwana nga za moke na okufa likolo te mama ope okufanga soso nakufi banoko bakufa sunganga soki omoi seminaire oyo eye talikambo mai otamaka na butu nga bitraitement nanga yango azopaya mai nanga mulanga monene ya moke ntango apasa totombana tokoleka abonde ntango nabondenga basenga binzambe obetaki sinanga kadi naokeno na ndako naobanda kira mpe kira onobanda oka siko ntango babi tosokola biloko sokoli menga amela endako na binzambe na bandi kira nanga traitement yango ntina omela makila onga nazongo na médicament eswadi nyonso baglance na oyoka lipumu so benga na butu odenge nakata motema mais sa bango te na obomba ti naye kofungola mpe yanonga noko nayoka pasi moko naokoka petit frère nanga tosala toluka tobundanaka ngabi te nazwi déjà médicament na église wana obanakia lokabike toza sirke pita ete naesi noko okana omelo traitement na obana yango nabandaki mai walekaki papa france tosambela aza continue traitement nabandaki ntongo midi poko nde mtamela ataki malaria ntongo midi poka ntongo midi pokwa nde natemia atako ya moke eza te Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Alléluia. Côté Kalupango, effectivement, ça va le bénir. Donc ça veut dire, parmi ma camarade, il ça la lélo. Les gens de fond pour ne pas bino li bota mobile. Ce qui n'a pas ça nous, pour rappeler avant la guerre, pour n'a pas ça rappeler. Ça veut dire qu'il y a un esprit dans la famille na bino. Ils ont bunda. Où était bon mais mangambo moko. Tout le monde a un problème moko pour voter la lupa. On lit moi so bunda ya boa. Mais ce qu'on zamba ici là, il faut tout bon de la bonne abino. Et puis si manango, na yé ça qui m'a battu au bas. Si ma yako bon de la bonne de moana, et bokende. Et si nango. Après si manango, pino faut vous arrêter. Parce que vous avez reçu l'arche de l'Éternel dans votre parcelle, dans votre maison. Il faut que vous soyez le premier bénéficiaire de l'église. On a que vous prenez de la bonne abino les familles mobiles. Ça va vous garder bino na plan. On va dire na bino va saler bino pour que vous soyez locataire. Puis nous avons je crois qu'on compte na période pour transformer famille na bino. Donc à kubana ko pas pour la bino petit à petit. Et si vous avez un makamon dans le bas et pour que ça mignon sur la famille na bino. C'est triste moi. Moi, on a guéri et bien là. Donc, les guérisons pour comme au temps des apôtres.
eza baguérison akofabrike te oyo tozomona mikolo oyo loba amen amen na bino nayosobela yango te bandeko aleluya kalinga na témoigné na yo basuni me naloba par rapport a makambo esalamela ngai place nasala mosala kuna mpe nayekola mosala karo bandeko tosalaka na bango tosombai mafuta opakola biso nyonso topakolaka sikoyo songo biniala opakola mafuta nde tosi tosiki mosala mpona basima ndenge esalama bo omwa nkubuka balinga bapakolaka ya ngai bino tosongo bakaola si topakolaka siko moko wana alobi na nga o kasi tela batala yo donc nakozala komoki mwindu moso omoninga do kanser moko kolo baloki oyo penelo nyangolo mais mayo papa lobeti sikolelo yawa namona koloba namemaka mai te pesanga mai frère abi na ngani koko ah mimi mai te tani selo ka mai ndam donc na pakola mai wana mwa 3 jours na mwana kelo ni Amen. Amen. En tout cas, ezali message oyo nzambe apesaki mpo na nga te mais marke nga mpe nazalaki na kati message wana ezali koza mpo na biso nyonso donc naye kotatola bolamu na nzambe tolandi makambo papa asalaki awa eza baventure te ata yo ozoboya kotatola monene na nzambe nayebaka nzambe asalaki ya mingi na kati na bomoi na yo oyebi ntango moza na nzambe alobi tomema bamai biso mpona biso basali na nzambe tokendaka mpe kotuna nzambe tolobi nzambe likambo oyo ezali nini olingo loba nini mpo na boboyanga na ntango oyo nazomema mai me nalali na kutu nzambe azotalisaka nini tala nazoyebisa yo verité liboso na nzambe batela élévation oyo papa apesi yo oyo nzambe apesi yo bible elobi esika onga na nsima bible elobi azalaka nsima ya maloba ya basali na nzambe mpo yayeba na kokokisa na butu nzambe azolakisa ngani na kati eglizi tozosepela feti monene bazolakisa ngani na kati ya feti biso tomelaka bie baji basika mikie me bazotelisa ngani na kati ya feti wana tosimbi basikre oyo ebimi bazoteka 1500 eglizi mobimba ya minene biso nyonso na kati eglizi tozosepela na ndenge boka kosakana te ntongo ntango etani nalobi antuka mai yo mpezanga na kozanga ngo te nakotikalaka jamais kozanga ngo te peut-être yo soko ozangaki kotika te papa kende sa okokisa devoir wana en tout cas merci lisusu mpona papa na baservice ya baction de grâce na ntango oyo ozozwa enveloppe kobengaka mozali na nzambe aza lokoso te eza mpe fongola banzela na yo mpe kambola banzela na yo ebele yango merci papa mpona lipambotwa na bomolina nayebi kotatola nzambe ya papa na nga flavien mpo na yana na nzambe ya papa na nga jibuka nazalaki na maladi ya mbasu dema maladi ya mbasu oyo elie biso mbongo na fasi moko osakana kozwa docteur mobima bandako oyo oswanenga na ndako ebimisaka bapi nayeba pasi gabe nayebi papa ata maladi oyo ndenge enyokola ngai papa ayebisinga boye alobi na osombela yo nini huile d'olive soki basali yo pansement osokaka likolo ya kota po te bandayeka kosala kaka nayemona sikoyo papa baye kosalisa séminaire awa nayebi suba papa nayebisa papa tala faso okota oyo kuto ekomi komena nsenga papa ayebisinga naokondela kaka nzambe oyo atalisinga innocence na yo obika nakei kozonga na ngai na okutama koleka auti kaka ndenge papa alobaki mpe ndenge esali makomanga pota auti mpe esilino na chaque jour nzambe papa
toana séminaire moko awa papa anaobenga bato basalaka te baleka liboso avant baleka fo bapesa action de grâce mobali nanga banda osala te nde toyaka séminaire papa apendi bato so baleki siko ndenge papa banda kosenga action de grâce nga mobali nanga asalaka te aza mpe na mbongo mpe te akopesa papa abengi mobali nanga leki afande epenga na banga na liboso na kiti ya liboso mobali nanga leki papa ayebisi ye nayebi ke ozobitumisa motema noko oza na mbongo akopesa te mais kobima ya biso kaka na église oyoka kaka moto akobenga yo akopesa kaka mota oyo nga na sengi ntango osisi priere obimi tokomi kaka na porte babengi mobali na ngai papa yaka oyo ozwila mwana mbongo ya miliki kaka mota papa asengaki yango mpe mobali na ngai apesaki ye sikoyo journée wana mobimba po azwaki mbongo tozala na eloko olia te ndidonk banda ntongo ntina mpoka tozala na eloko olia te sikoyo ntango ozwi mbongo wana na mokebe ezanga na papa katata 2000 francs tolia 3000 okepesa papa moko papa alobi mbongo kaka oyo nzambe asengi yango kana okepesa parceke nzala ebomaka te toyepesemine na pokwa mobali na nga leki apesi mbongo papa ayebisi ye kaka ndenge kaka opesi mbongo oyo kaka semaine oyo kosila to ozwa mosala pe semaine mpe sila biso kaka edi babengi papa mobali na nga na mosala akende osala donc na miniti oyo naobake mobali na nga azoya mosala osala nayaki kotia ofrande nde katozalaka na semina kaka toyaka kotia ofrande kana ye otia ofrande boye batoso batiaka na bango ofrande nga bandi otonga bango papa abenga abi na nga yaka asimbi libumu na nga alobi nzambe bisika nyonso basimba mabota ya ser oyo nazongisi yango nazongi nanga naki mpe na problème mpe ya kobota ntango nazongi na ye zwazeni nabuti mpe mwana oyo anga naye kolakisa ye papa akamona ye Dieu des miracles, il est le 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 Dieu des miracles. Il sauva Daniel, le Fosoyo, il sauva Jonas, le poisson géant. Il ressuscita Lazare de la mort. Il est le Dieu des miracles. Amen. Non, la lumière se fait là, peut-être. Amen. Soko ndimaka te, soko ozomona ke likambo na yo eleki monene, baepreuve yango. nazoyeba deja na mokolo tozosolola na ye nazoyeba deja na mokolo na ye bisoke nzambe akopesa mwana kitoko ebala na yo kokufa te elelo nameni mwana wana akopefumeni. Merci beaucoup. Merci beaucoup. La vie là, amen. Sans le savoir, la joie libala, les non à Bali, la pauvre l'église. Bon, amen, bien.
ntango nazalaki nano bénéficien bandeko badéfenseur baza wana bayebi nga tozalaki nano na vie moko boye nabeta mpo mama Shabani nasalanga makambo mosusu nalali esprit ebisi nga yo fo ozala paster nabi moto okoanga nazala paster ndenge nga mwana na vie ya loyengi talaka na vie na biso bamisien répété 3 fois natelemi na bi soki eza vocation na nga papa yebisi nga fosa université polokende ipene na bi te nakesala théologie papa bi oyo osala théologie mpo na nini na bi nakesala théologie nakei na bandi gere ti ntango naye koma na G3 un jour mais moi je suis matin plus yango basi pantino monde naza kuna ndio déranger au Canada et qui c'est pour yango séminaire eza kuna na ke séminaire changa numéro na yo pour sola la soir je dis ça va comme OK église j'ai numéro là c'est que au samedi là na yebe na koti na l'église oh na bandi parce que nzamba pambola yo na yebi ke tobanda kolobela sur la maîtrise du Saint-Esprit. Séminaire au balobela la maîtrise du Saint-Esprit, je crois, une année 8 mois passés. Navandi, ma parole bimaki, et d'agi ma parole prophétique. Parce que Navandi, la mona na lokola, parce que yangai. Ah, mais pas soit yebinga yo ni. Abeti, et continue. Natelemi nakei nakomi ntango ekomaki mpango na ngai na défendre sur la maîtrise du Saint-Esprit okamene makasi telema nayokaki yango malamu napesaki matoyi na maîtrise yango nake nasali barecherche mosusu na défendaki défense eleki bien naye kokoma pasteur assistant na communauté ya Peniel Camping, la sali 6 mois titulaire n'a pas eu côté de Peniel Kassavou, Bunga la tikali pasteur titulaire. Les lois n'a souki wanate, la premier coordonnateur, il y a ma paroisse signon sur la Peniel, il y a Congo central. Quand à serre wana, nous avons sali les lois. Tala baboti na ye na leki bonatali na kaka pasteur ngoni ufona kota lisusu tumenezo na kondi ya mbona mbula ezele na kondi ya mbona mbula ezele na yeto pambo na zambe apambo na society kala yeto ndembo enseignement wana maîtrise ya Saint-Esprit linga mwasi na yo mona kelingi nzamba pesa yo mwasi wana na mokili mobimba mutu aleki ya zate zala fidèle et un jour élévation aussi à Congo central te kotika na sobuke nzamba ko maso de sisi na maso les appels paroles prophétiques au nom de Lingina témoigner nzambe pour la séminaire na biso ko banda na débit ti tokomi lelo. Le premier jour, je crois bien, Ntomatango a sali service na suka lobi bokondela bokolota depuis bandoto wana na kozana ngoposa bokoloba yango. Bien aimé, la suka insista lobi surtout bato bolala na kati na église bokondela makasi. Vraiment na butu na frère tozangane a to kondela ki penza makasi ngamu tunabanda conduire prière wana. Bien aimé, na butu na zozo ndoto bakulu na baye kokotela biso na kati ya église. Siko ngana la muki bakulu na musumba libanda balobi tozongoma bango.
Omuso abite bobo mabango na lutte, bobo mabango na namuki boye na modi pena omuso bakoti na bite. Awe intervention ni na bosa. Bien-aimé, na fongoli biso nazomona na kwa église ba Congo ebele. Na lobite naza mobali na ko permettre tenga na kufa après bango bazonga ndele bayelinga bien. Soki ngana okufa ngapela ko koma. Bien-aimé na vu Congo. Tant na vu Congo moko na bete na liboko. Moko na bete na liboko azaki na défaut na liboko oyo. Awe ezaki ya mokonda, awe ezaki ya mokonda, awe ezaki mwa monene. Tant na beti bamoni penza kero mutu oyo aye na preso ba panzani bakimi na ningani boye na église. Na nisi frère na etengami biloko papa lobaki na modi deje loko moko awa. Nazongi na bondelinga moko. Wana eleki. Bien-aimé, kaka ndenge ate azo continuer séminaire oyo. Nazaka na lupango na munga fola. Bien-aimé, côté réseau mataka na ke kota na lupango na moko. Pona otsa balobate ba aventure ba futa na malamu ti. Na bi oyo na obe bisa lupango na ngapanga. Ngamo na okota. Lobi pasteur ayena surprendre na tsinga bi pa flaver na so ke kota na lupango. Tenge ni okende ka boye mwana ba. Tata comprendre ka encourager nga kemeka. Bien-aimé na kei na zumulanga mai. Na memi na komi na prier na ba 23h. Na lali ndako so tali ko ezana krevesa donc tata ta moko ezati. Puis na lali ko na sentir eloko moko singa na liboko. Mais oh ni na tali na mole eloko ti. Na zongi na pongi. Na mole eloko mse singa ai. Tiens oh ni na la mke esprit moko tindinga na bonde na bando prier bien aimé bampese ya minene papa okoka peut-être bandonge ko. Na katanda kuna dite. Oh eza eloko mususu. Awa na osala nini na zumulanga mai na lobi soki boza ya nzambe ko continuer mission na bino mais soki boza ya diable ngana zotambola na makila Jésus na zumai na kwaki likolo na beti na mamie na songi sako ba papa na seconde donc ba pese bazoko ka suko tambola te ba pese bazoko ka suko tambola te na lomoni likolo di papa na bandi ko koma bango ka lokola mwana loko na wetse ezati ke peut-être ndoto mais na ngona ngo suko ko na bandi ko koma bango na compter bango na tongwa lelo 60. Bien-aimé, quand vous filmez wana sili et tout cas dika wana te na zongi lisusu na Hollande na bi nzamba zaka nzamba bitsekwa ezo ki mapena na mire ezo kita lokola basoda na bi oh benze za likambo ezawa na bi donc bazo ya kolukaka ngape na kobanga te surtout pe na zanganga mukateti na plonger lisusu na prière bien na lali lisusu te na tongo tana na muki pona brosser libanda papa voisin aye wana lobi na sentir eloko mususu ekoti na ndako awa nini omoni alobi place outi eza place mususu nalobi nano omoni yango te nabombi mayele na ngai ese nano omoni yango te nabombi ka mayele ye azongi na ndako mwasi na ye aye alobi papa biso na ndako lelo tolali bien te nalobi nini alobi te tolali ka bien te mais loba nanu likambo nini tolali bien te nazo comprendre ngabi afilme na bana bomona seke bato azala likambo tana zongi na ndako voisin mususu wana azaka évangéliste aye wana alobi mon frère nalika na peso rapport monika nde bakangaki ndako pa lokatere wana pa lokatere wana bimaki papa oyo aye na kombole abandi kokombola liboso ya lupango na yo mosu azalaki te chef de synagogue atuni ye yo mokola lupango aza te lokatere mpe abimi yo bandi kokombola ndenge nini o matiti na bango batiaki awo ezokwambete biso embete bino na ndenge nini faleli mokokola lupango aya kolongola matiti na ye yo siko bandi kokombola ndenge osava papa na tiki atiki azwi nzela akei après na kansala pokwa kamara nanga zozonga bo matiti wana kanisaki eza lisusu wana te place amemi yango eyebani te aya rencontre ngai solo ngabi na yoki yo mena sepeli makasi titi ape na zwi tana nga na ye na vite kamo fona témoigner nzambe yango na bina encourage que bien aimé mai wana tobondelaki eza na rôle nango nyonso tozona naweza la materia
munoko ya papa etikalika ya papa likolo ezalaki ya kofungama vraiment nzambe alongisi ngai na biloko nga na moni yango nde na katolika Osobe bango lokola mwana nzambe ake kuna aza deja na bilaka bayebaki faso akeyeli kuna te bakutani siko makambo bamoni na butu mwaye bayebisa yango mais au fur et à mesure tozokende oyo ebomamaki wana ekobima nango ya mama yo okosaka na bana pana nzela te amen amen ekekaka moto atikali na témoignage moko mpona nateya sikoyo mama nzambe okambola bino omo mama nani mama gisele mama gisele toyebani nga nayebi bana yo monanga na nzela monanga na nzela monelinga kaka wa ok seki makambo koloba ezaka ya ye moko boye te oya kofabrike mpe eza na kichasola bato bayokanaki na bango na nzela bazopesa témoignage na kombo nani yanza baza ebele mpe likolo mpe ya batémoignage wana lokuta mangomba na bango etondi likolo ya lokuta me biso makambo ezolobama awa ndenge yo ozoyokela yango awa ngai mpe nazokamwa kaka sije na biso ezalaki papa ntango ateyaki alobaki ete tokomona nga mpe nzambe oyo yango afungolaki nga miss comme d'habitude mpo namonaka mpe ebele me lelo na témoigne nalalaki naomonake nazalaki na place moko boye lokola na ndako lokola na hôpital siko nde osetrouve ke naa na mwana ngo aza likola mbeto neti akufaki bato mpe baso avisite nga na esika wana siko mona avandi boye natala boye navandi kaka mwana ngo pembe bayebisinga yako na mosika nga bite nga azalaka apembe na mwana navandi kaka pembe na mwana moko nga bite fo nasimba kaka mwana boye nasimbi mwana boye natala mwana fongoli miso na bite nzambe mpona nga alamuki nateleli ndeko mwana azalaki ne pembe nga biyaka yakotala ze nasimba mwana boye nasimbi elisusu to nasimbi mwana alamuki atalinga atie kebi nzambe na wana bandoso te kabi nzambe na mwana nga alamuki mwana nga akufaki alamuki tati na bango baye kotala nga ti tati yaka ya kotala mwana nga akufaki alamuki aza neso ya akufa te abi okosi nga bi aotala nasimbi su mwana ngo natemoto mwana se aolamu nga biloko mpe mwana alamuki na ye nazalaki kondane ke moya kosoko ezalaki te nga bifonaki esoko nazwi kantine ate mai nati esokola boye ndeko nanga moko boye ya mobali nayebi ye bien na makongo te nazwi kantine aketia na dushe wana pandeke nga na wakende ye mpe azwi kantine akeka na dushe wana nga bitenga na kesu na dushe oyo te na achange dushe na change dushe mosusu nanga ate sokoe ntango nasongi boye nasutoka boye mpe ndokekati navandi boye na réseau ngadi makambo oyo bon navi ke papa excel soki tokomona oyo namoni mpe soki ezalaki na kufa moko ntango mosu bana mpe batunisinga nini tato yana mwana moko akufaki me oyo yanga oyo aseku na priye wana nayebisi mpe papa yango naye okumisa nzambe ya papa mpo akosaka te nzambe na biso akosaka te soki osengi antuka okomona nga mpe namonaki yango nakumisi nzambe nanga nateya sikoyo olokolo eza ebele soki tokontinue moye nateya sikoyo topetela nanu yesu maboko ya bino
soki nayi kopesa séminaire namoni mosala na ngai eboti mbuma. Amen. Tant tosolola na mama oyo abandaki kobota mpe tant tosolola na ye ebimi ayebi nasanti makambo abandaki koyebisa nga na ntango alakisi nga lokolo na ye na ntango ayebisi nga azobota te motema bandaki koyebisela nga makambo na ye nyonso maya miso ebimi nga me omona ayebisaka ye eyo lokolo ekokawo quelque soit ntango ekozwa ekoboma yo te ekokawoka mpe libumu na yo bao nyonso bazoloba wana otangi ozoloba wana otangi o bazotsola yo bazofupa soni kala mingi te ndako akozwa kitoko akotya na libumu na ye fukama na Nzambe afukamaka nazoyeba na place tozala na ye abondela mpo na ye lelo ntango namemi mwana wana je suis fier encore de servir Dieu. Nzambe apesanga so makasi nasalela. Alléluia. Nayoki batémoignage nazoteya nayebi eloko te soki ya un jeune garçon azolandanga aza na bamenase ya kosala kindumba na vi na ye azotambola mpe na quartier mpona koluka basi asala kindumba men molimo santo amemi ye ayoki mateya nazoteya c'est la maîtrise du Saint-Esprit. Saint-Esprit bakoteli ye abongoli lelo akomi pasteur akomi kokamba mpe bapasteur mosusu non Nzambe abatelanga na kontinue kosalela mokolo mosusu mpe nazoteya na ngafai na église moko boye abengi kaka na nde boye na 98 na église boye koteyaka mateya boye oyebisaka bato baleka liboso ntango nga nalekaka olobaka na ngai nakozala un grand pasteur te pendant que ozoloba na nga bongo nayebaki kutu makambo ya Nzambe te donc nazalaki kutu na posa nango te mais lelo oyo nakuti yo lisusu namonaki invitation na yo ke yo ozoteya na église oyo yango nayaki me ntango na ye lelo ozoteya oyo nakoma pasteur nazokamba église ya monene. Amen, amen. Alors nakomisa susu Nzambe parce que mosala tozosala bafruit nango ezomonana. Matthieu chapitre 2 nakotanga na verset 6 nakotanga mpe na verset 8 Bible elobi boye. Et toi, Bethléem, terre de Juda, qui ne cessent pas les moindres, les principales, parmi les principales villes de Juda, car de toi sortira un chef qui pèsera Israël, mon peuple. Verset 8. Oui, il envoya à Bethléem. Il envoya à Bethléem en disant, allez et prenez des informations exactes sur les petits enfants. Quand vous l'aurez trouvé, faites-le-moi savoir, afin que j'aille aussi moi-même l'adorer. Amen. Que Dieu bénisse sa parole. Mais bien aimé, Bethléem et Frata, terre de Juda, qui ne sont pas les moindres parmi les principales villes de Juda. Car de toi sortira celui qui pèsera Israël, mon peuple. Tout le monde, amen. Bazana tout, puis bazana confiance na yote. Les soumons au salé à Nini, pour vendre la Sénémau, pour vendre la Kitokimos. On a libéré au peu ça m'a pris à bien. Pourquoi? C'est parce que pour la Bango, pour vendre la Sénémau, pour vendre la Kitokimos, pour la Bango. C'est comme si on a moututé. C'est comme si Kitokimos est dans la ville de Kinshasa. C'est comme si c'est les morts et dans la ville de Kinshasa. Bien aimé, nous sommes fiers. Il y a des gens qui sont morts. Même en termes de sécurité, sur la terre, il y a des déclarations politiques. Il y a des gens qui sont morts. Il y a des gens qui sont morts.
naza fier lokola bango bamonaki Selembao eza commune ya Pamba mpe ezali coin ya Pamba yango Nzambe bakiti azopesa Selembao promesse lokola bato bamoni Selembao Pamba lokola bato bamoni kitoki mwasi Pamba Nzambe mpe afixe miso na ye na Selembao afixe miso na ye kitoki mwasi atoloba yo kitoki mwasi yo bamonaki Pamba yo Selembao yo bamonaki Pamba kasi na nzela na yo kitoki mwasi na nzela na yo Selembao nde mokonzi monene akobotama bano bayokina nde mokonzi monene akobotama mokonzi wana ntango akobotama ye wana nde moto akokamba kongo mobimba otomena bienteneko ce n'est toi Bethléem Ephrata, ce n'est toi sortira un grand chef et celui qui pèsera Israël. Alléluia, église. Pourquoi tu vas mettre à bien qu'après la prochaine? Alléluia, église. C'est celui-là qui pèsera Jérusalem. Alléluia. Yende mwana ngo wakopotama na mboko bazomboyi na mboko bazomona Pamba na kwema bazomona te bato balonga bakopima te me Bible elobi nde na kwe wana mokonzi monene akobota yaya Bethléem Ephrata ezalaki lokola bazotona Selembao ezalaki mboka moke ezalaki mboka ya Pamba ezalaki mboka bato banakotyaka te kozoto osangeli biso nyonso awo abotama na kati ya mboka wana nazoyebisa yo mpe moso obotami na famille oyo moto asomba nanu motuka azalaka te obotami na famille oyo moto atanga na kompani ya kitoko azalaka te obotama na famille oyo moto akenda poto azalaka te me Nzambe ayebisi nga na pokwa ya lelo nayebisa yo kendenge ofandi boye oyoka bisakoli ke na kati na yo na kati na libota na yo ne Nzambe akani apimisa bato bakokende Paris apimisa bato bakokende Canada apimisa bato bakokende France apimisa bato bakokende Canada apimisa bato bakokende Afrique aïe c'est toi sortira celui qui pèsera Israël. Alléluia. Alléluia. Je pense que ça permet que nous avons un mouvement à Congo. Alléluia. On a beaucoup de moquettes. Nous devons l'église à la qui tombe. Nous devons l'église à la non, c'est le mal. Yaya, Makamuta, Matokana, Nayo. Ça, nous devons la Bible, va le bien. Et le débat à Jérusalem. Et le débat à Jérusalem. Vous voyez, Moutouana, mais c'est vos sectes. Et le débat à Jérusalem. À où est le débat? À où est le Gisèle? À où est le Selembao? Na kitokemos? Malamoka kikona na ndambo arua. Na zosakola. Na pokwa lelo. Yana mwana mwasi moko bachaka kate. Yana mwana mobali moko bachaka kate. Na Selembao na kitokemos. Menzamba za simba yo. Ulimo samba za mota kati na yo. Woko sana ya kitokemos ya Merope. Ya kitokemos ya Belgique. Ya kitokemos ya France. Ya kitokemos ya Amerika. Ya kitokemos ya Venezuela. Ya kitokemos ya Nzamba moko enezego ya ya. Ya Jerusalem. Ya kitokemos ya. Tuna ndau ya roa. Ya baba. Laissez-la. Il y a des documents ici, il y a des documents monnaie. Il y a des documents ici, il y a des documents. Il y a des documents ici. Jésus, frère. Nanga mwana uti oye sabato, comme ça la église était. Mikolo nyonso oyaka na église ekokana te. Ntango mosusu oyaka na église lundi, oya na église lundi, me mikolo nyonso eza lundi te. Oya na église mercredi, mikolo nyonso eza mercredi te.
mikolo nyonso eza jeudi te ndenge mikolo ekeseni na bakombo ndenge mpe makambo nango ekeseni yaya makambo no ezokesena lemo nona satana lelo bozosilana nona batemo lelo bozosilana nona bowumbu lelo bozosilana nona pauvreté lelo bozosilana nona échec lelo bozosilana nona kolela lelo bozosilana. Ombre Saint-Esprit lata yo lelo ndenge elataki Marie Molimo Santo akota na motema na yo Molimo Santo asala makambo minene na vi na yo kobanda lelo ndenge kaka bato ebele bazotala yo ndenge kaka vi na yo emati ndenge kaka vi na yo ekomi na nkembo ndenge kaka Kinshasa mobima bakotala yo ndenge kaka Kongo bakotala yo ndenge kaka libota na mobima bakotala yo resoisela e mokolo mosusu na koleka awa okotémoigne ndenge baninga mosusu batémoigne na kombo na Yesu tende kobandisa ye. Je dans le Seigneur, message on a montré pour la maille. Dans le boaka on a qui dans ça na kasavu. Na milieu na salaka, pour la musala na sona ba collègue nyonso. Nazaka ngamoko na uta na mwa milieu moko biso moto meka kuna milieu basique. Tolobango milieu basique pa mona kana uta selemba ou biloko mona bongo ba minisa ka bana balemba, bana balimete, bana ba côté moko boy. Mais chaque fois nazalaka so nazala place moko na bango nazala complexité. So ba tuningo utu wa next one na uta selemba musika pona matana na selemba na suka wana te na zwa sous transport na mati tiki to kimos. Kitu kimos ngo suwa. Tant nazaki na matanga ndeko moko ayaka na matanga na biso. Ma collègue de service va y être on a mis bango to va quelque part on appelle ba bengi a bisi bango wana moi la limité. Alors oza abina na selemba wa on a qui te posta di polo ko mutongo benga tu kuno kesani maman ebisinga marti côté ndo ba toi et bien monter waka yo mo uta ba côté kuna marti kita kota seko ngamo la espo monter na linga kotango sikozaki na réception ya restaurant moko munene bandeko bolibisaki fongamaki en face na biso ema miliango eza milieu moko vraiment aveni yango ya emasimani balekaka aveni moko ma public baresto baningi ezalaka na motro resto wana efongwami e na ser yango wana aza en face na biso aza mwasi ya nani ya maître avocat abengisinga bina marche bongo boya eza réception folie ofele biloko nyonso bongo nde na bongami na service na bandaki kodirige accouchement na sisi mbambonga bile na bato okendata boye miziki nga tokota kaka na histoire ndeko tokota mpona mama chuchu abengi na biso tokota nakoti ndeko wana binanga mark yo mpo wela te po bino bouta mosika bakote na bino wana boma bakoto ero ndongo banda koto omo teke esimba te nga binakenda mosika na yebi me nde na vandi yanga mo mpe na yebi omoni kuna eya pa biso eza pa na nga te ejour nga mpe na okoma na pa na ngai yango na minimisaka quartier na ngai te message na moni yango directement ye mpo na nga ejour bango bamona nga kote na ozala bango bakumisa nzambe nga mo mpe bakumisa yango na pokina parce que oza so mowumbu ya motu te parce que oza so mowumbu ya motu te sikoyo okomi na droit olongwa lobeba omata Jérusalem olongwa na Bethlehem. Alléluia, alléluia. Balobi Bethlehem frata, tu n'es peut-être pas le moindre parmi les principales villes de Jérusalem, mais de toi sortira un grand chef, celui qui pètera Israël. Alléluia, alléluia. Yaya nazomona yo mukete, nazoloba nazomona yo mukete, nazomona bino bato minene, nazomona kitoki wasi, nazomona selemau, bokopanza na mokili mobimba. Ozala, bato bakotya bino na bisika ya liboso. Nekosolo bamene esala na yo. Bisika nyonso kozala, bakotya na esika ya liboso. Bakomona te koulekesele bao. Bakomona yo mwasi mayele. Bakomona yo mama mayele. Bakomona yo frère mayele. Bakotomona yo mama moko. Bakina bakoma nzambe sunga yo. Bakoma nzambe sunga yo. Bakoma nzambe sunga yo. Esi matongi yo.
ezima cholero ezima fingiro ezima binikilizero ezima moni omutu pamba kasi Job aloba te mon rédempteur est vivant. Il se lèvera le dernier. Quand Job a dit mon rédempteur est vivant, il se lèvera le dernier. Na mai ya lobo si mai ya régime les autres na kopo uzwi sucre ya 50 francs au tourner uzwi lipa ya 100 francs na série wana ulezi ubeti en langue ulali pendant 3 mois elle a sali constant dans nzoto nanga makolo nanga evindi kola bana na bota bana na mona bongo te na kina mkole mais déjà tout les gars au liaka nengeni ya tout na en français monsieur explique-moi votre alimentation nada sa monte mana lobi ngai alimentation tout le monde y a alimentation na ngai c'est madame na liaka lipa 100 francs na mayalo atuninga monsieur tous les jours madame c'est oui tous les jours tu n'as pas pendant combien de temps elle se souvient encore il se souvient ok la salle est pendant 3 mois et ici mais c'est pourquoi tes pieds sont gonflés comme une femme enceinte a communiqué avec qui c'est encore avec la nazis zongi na ndako na bandiko milango a communiqué suba nini et ma collésion qui se coche mon sabe boye koti na lokolo parce que biso to mais lelo par la grâce de Dieu et comme on appelle ça mon moko na lobaka mona kafal na utango la peine nzela ba bazoyi bate et na $300 poche par la grâce de Dieu et comme on appelle ça mona na nzela tamu super na sana na lati la masalité et tamu mususu na peine $300 na poche na utango la lango loba mena nazoni ngana lobani eloko nyonso ezoni okolo lelo elamba ezoni okolo lelo po changer ntango ekoki boyo mpe onyokolelama ntango ekoki sikoyo boyo mpe onyokolelama yongozoloba menesananayo yongozoloba menesekisama tozalaki batoyokola bafala okendaka mela osombi sapatu mais soki lelo nakobela yango soulier te nakobela yango bote yebi bote okendaka mela osombi bote osomba sapatu moni basapatu moko ezalaka na mwa biso babela manaki kongo bamika le poile osomba sapatu na bapoile ya jaune ozoyebango basapatu wana nakambela ezali soki okende nakambela komona yango eza lokola baboti frere eza na bapoile nango frere azo comprendre bien soki okebi te andekela lokoloa alleluya oke mama na miniti oyoka combien 1800 francs osombi soulier wana otie na chako soulier yango na parle obandi kolata soki balobi kinga mercredi yo na soulier wana jeudi na soulier wana na veille na butu oye na soulier wana na retraite okongi na soulier wana na séminaire ekobanda lundi ti dimanche na soulier wana kokoti yo soki makambo nini mwasa moto akobala na église yo na soulier wana
nalati tozalaka na nse moko na ngambo kuna papa Nathanael nzoka ye nanga nalataka bongo azimelaka na ye sulie nanga azimelaka sulie nanga atalaka sulie nanga abi papa oyo mpe sulie umele nakopesa ide moko boye alukinga na pale apesi nga ide alobi na seri wana frère différence moni sulie na yo wana kala moto ali kotala na ndako bali kobetelo isolo sulie na yo eza na chambre frère différence fallait n'amener ma papa Nathanael frère différence moni sulie na yo wana bon moni frère ndenge ezalaka jaune wana sulie wana eza nango bien mais jaune vraiment okosomba pour la première fois na yo wakongo wana okosomba bifalo otie yango bifalo ya mwindu mpona sulie wana te kokoma na munoir kala frère azopropose yo te ke osomba sulie mosusu ya sika mais azopropose yo osomba bifalo c'est pour la première fois na yo wakongo wana nga mpe ite mpe yelinga mwana moko neti kitini moko boye elongwe nga mpe na nsi frère tokosalako frère yo yibi bifalo yango oe bateya yango combien apesi na monta napesi ye moko ebi me nga na yibi kotyata yo koya kotyelaka ye moko aye ba 13 yaya abandi konyukutu na soli ye mama pasi ebandi na yo te ekosila nango nom de Jésus ekosila nango nom de Jésus abandi konyukutu na soli ya nikutuni nga moko kolo soli ye kutu na baye na lale yaya nzoka ntango aniki soli ye atyango apoti yango noir azwi yango akokotana ngo na moyo moni bamoyi pelo ezalaka wana ya bamoyi wana atandi yango ntango tokomi ba 16 ayebisinga na zwa monaki zwa suli ye tinkami lokola kitedi ezwi moyi makasi ntango azwi yango esuki wana te aluki kitedi moko boye abandi so kopangusa yango apangusi yaya moyi ekoti apesinga suli ye elongi nango ezomonana kata siko wana samedi siko dimanche on a laka na église na culte frère na sombe na ngo chaussette asika na distraire pas mukolo wana pas moni le frère a changé ma tête comme yango wana kaka m'a changé na distraire pas watu wamoni ke frère peka makambo ebandi kofungwa na niati yango noir frère omo sikoyo na lati avec esoulier omo sikoyo na seri wana sikoyo bolo moko na mana olade nayebaka moti lelo ezalaka polo moko ya poi ekozala baaméricain polo moko ya poi ya koli ya noir awa batya bandi moko ya noir ale coton jaune coton mpe jaune bakakala baoyeba bapolo ya poi siko soko olati ezokoma nete ekoma na bagene siko nazwi pantalon noir na te nazwi polo wana noir na te nazwi sulia mifano na te nazwi bible epe kokani ya noir na te na bakolo papa quelle concordance na bible nanga ntango na bandi kobima na lupangu boye osoki natali na se boye elongo ezomona Mutanda kuti l'église. Nzambe pamba na kutanja mwa mafuta na église. Boko makota biso na kamwa liboso. Onga tshema nga pena tena ibande ya omre. Mungu tatu peja mbobo donc batukula donc distraction sana. Tuna le frère à changer. Atika ni kuna zone te. Watu msoma kumbe na tame tama tali frère différence grand. Soke na Muhammad. Na répéter. Et son guiton. On a tout déclaré. On va dans le famille du salon. On va dans les familles du salon. Les familles à mascarade. On va dans les lots. On va dans les familles à solo. S'il y a des
bakonzi na bakonzi. Natebi pano mama, koko garçon wana, okondi mangote. Mais soki abandi kolakisa ojeti boye, okokanisa bakotema mokolo moko na je. Siko tanto kobala ni siko mama ya mwasi na nga abeteleka masolo. Atangi nga pe na konga frère. Nzoke te frère nela soki ka momi na yo bana bazoke tie no bakana. Bazoke bengo mobola kuna. Ya melelo. Lelo. Mwana nyoso tia. Soki na ninga moko na gama. Mutakukangisa nga. Somo te pwe na liamo. Mutakukangisa nga. Etaka pula na kisoke Yesu abongo la kamakambo. Abongo la kamakambo. Yesu abongo la kamakambo. Hata makangi yende afongola asa sana bongo oya bongola ka apesa kabana na ekoromba ana sana bongo oya bongola abongola ka makambo yanga abongola ka makambo yanga abongola ka makambo yanga abongola ka makambo yanga mamani melanga na pokwa lelo yokutu na zomono olandi propre ningai oyo nazalaki lokola yo te nazomono zaswe nazomono olandi propre me biso batozalaki yaya tika nakota na bosino na yebisa yo nakomaki na seri moko nzambe nanga temoin nakangamaki na elamba moko babenga mangamanga bato akala bayebi sikoyo yanga mangamanga wana ezalaka ya noir avant nakende église naza na frère nanga moko na église ya berger Georges Bulambemba nazokamba nana nse moko aza kuna ancien edo ye nde moto bamana kobenga elise na bapona bana kozala ne chaque jour sikoyo namana kosala na ntongo ba 6 heures nasokoli mangamanga nakangi yango soki okomi ba 10 heures 30 11 heures tolingi tokende évangélisation nayebisi eketala nano soki ekauki akei atali asimi nzoto bango nyonso amoni ekauki asimi maboko bato bayebi mangamanga seri wana bayebi loboko ya mangamanga ezalaka lokola double bato bayebi okomona ye kopesaka rapport papa mangamanga nzoto nango nyonso ekauki me na maboko papa na maboko ma eza nalo nga fona pesa ye takisonomi fona yebisa ye zwa maboko wana ntango likolo boye mosusu mpe tya likolo boye kota moyo akeye amati loboko boye kota moyo atovandi tobandi kosolola so namoni ba 13h ba 12h30 13h nabisekeni kotala frère mona yebisanga no ekauki me mwa moye nabiseko lokola eza moye yakakana azwango na lati lokola maboko yango awa muye wana ezalaki ya noir mona esali nango kaka lokola couleur ya noir nanga moko naamona mai ntango nazotambola tobandi kotambola na biso tobandi kosala évangélisation mapango na mapango tozokota tozokanye baame me na maboko nanga nayoka mai soki nakeba paster tosilisi na 20h 19h30 paster ntango soki tokokuta ye azolia azalaki motema mabe te me ezali ndenge nzambe abata komemela nengambo so nakuti azolia mona asilisi kolia afa différence kota nakoti na pese napona makambo nyonso esili ayebisinga paster frère différence kende nzambe apambola asomi nanga mpe na ndako ekokoma navandi na ngai yaya kaka bongo basi souffrance atroce oyo ya kosakana te donc pour changer lamba c'est grave bande yango ozomona bible ezoba o Bethléem terre de Juda, tu ne seras pas le moindre parmi les tribus d'Israël, mais de toi sortira celui qui pètera Israël. Alléluia.
pasteur abanda koyebisa kaka comme les pasteurs mies on a koyebisaka vraie différence na ndenge okangami na nzambe nzambe akopamboloka mokolo mosusu tosali priere nayebaka na pasteur veille de priere kaka biso mibale veille tobandi koprie ntango yakanisi kobola na ye tokomi na teme moko yakanisi kobola na ye ndombi nakanisi mpasi nazomona biso mibale tomandi kolela tolela fo ezala kobanda 2h du matin 6h du matin nazoyebisa yo tozolela na ndenge ya bajeti na miyoyo na mai ya miso ezoleka bongo banzembo tobanda koyemba fwene ezoka makanisi nanga ntango nyonso okufela papa soki na bongo oyo bapasere kuna yaya tozolela pasi na biso mibale ah jésus tozolela yaya lelo ekomi histoire yozoseka meza pasi tozolela nani akosunga biso nani akosunga akouta nord akouta sini tozolela soki na ngai na paster miso evimi alelisabi o lelo na parachute angi natika bino na foi omona na avantage lelo ndenge toza bruxelles nana bacostume mosusu nayebi so mokolo na kolata kote nayebi mokolo na kolata kote ça veut dire ekota pressing epuis na pressing nasokoli yango costume moko 8000 francs basokoli eye na ndako epuis banda eya na ndako nazoyebisa yo na kombo ya yesu kele nazareth nayebi mokolo na kolata yango te moni makambo nzambe asala nana bachemise mosusu nazoyebisa yo nayebi mpe te soki na kolata yango nayebi te lelo ngai yo nazalaki bongo nazwi soulier moko nazalaki nango ya Jimmy Weston esomama na $370 nazwi Jimmy Weston wana natie na sachet nakabeli yango grand frère na ngai ya $370 nakabeli yango grand frère biso tozalaki costume ozokende koluka bato akala bayebi na ozongisa bino yana bacostume moko bana kotika na gambela bamana kobenga babusa tebana kozala baroka karoka mike ya bashor ekota bashor ngana banakende kosoma yango ya 300 francs epuis na bandi bananga fai makolo ti makana nguza le destin na bibi na nini moko ezalaka wana pompetance na bibi na pompetance wana na mariano ninakei tinagambe nake mpona costume balobi 300 francs ozokakola mpe oyeba mpa soki olaki yango oyebi likelele ebimisaka mutu lokola likelele lingeko ona zotambola boyebe ye ayaki na nsima bongo soki na lataki yango frere mena nzela longwa na yo longwa na nzela parce que nazomona lokola bino molandi te na kombo na yesu kristo etikali mikolo ebele te okonilokola yango na kosakana te okosakusa yango na kosakana te koni biloko yango telema enyokola biso mingi tokibaka yango so te naye koteya awa je crois nasaba ndako ya basoliere yebi yango kombo nini ya yo yebi France nekuna za te me na kombo na nzambe na nzela matei nazoteya yo $10 likolo ezoya okokaba ngo babato nazolelina yo liba mateya oyo ekosalema na nze na yo avec expérience à la bouée. Je ne suis pas un nouveau prédicateur. C'est plus de 25 ans que je suis prédicateur. Avec expérience.
eloko ezosala ezopasi lelo eloko ezonyokolo lelo eloko ezozanga lelo na kombo ya nzambe tozoteya yaya okosambusa yango na kati ya saka sambusa yango na kati ya saka naza parmi ya bato moto moko akabelinga 4 parcelle mwasi na ye okomana etape moko boye alingi asala neti akikisanga nayebisa mwasi na ye nayebisa mwasi na nga keyebisa papa wana ke nazongisi 4 parcelle na ye parce que mwasi na ye akokikisanga te likola parcelle je suis plus que ça epuis nayebiso nazongisa yango naoloba parcelle moko te donc lokola oyo 4 zongisa epuis nazongisa yango papaki ayebike makambo nazoloba eza ndenge wana nazongisa yango lokola bazongisaka na kongo lokola bazongisaka mokate nazongisa yango tala c'est parce que boyebi grandeur ya nzambe bozwa kosambela awa te boyebi monene ya nzambe bozwa koluka awa te me nzambe kopesa mabele lokola karton mobimba apesi yango mpa na yo moko eza ya yo ekomi ya yo obandi koluka bisika nini kotia na ndako obandi koluka biloko nini kosala na mabele oyo base mabele eleki monene ozoyeba sotela mabele oyo na kosala eloko nini basala nzambe bomikisa te na biloko apambapamba mikemike moto akosakela eloko mpona biloko ya mikemike te nzambe oteyaka la terre et le ciel et tout ce qui les enfers ça lui appartient kosakana te sikoki oza mosali na ye oyo kolo biloko nyonso omonaka na monde entier sikoyo yo oza mosali na ye ana teyaka na kombo ya yesu nakomisili yesu bato bapaster nakomisili yesu bamenidiamba bapaster nakomisili yesu basali ya nzambe bandumba basali ya nzambe bavandela sikoyo yesu atika ngai batémoignage mosusu ya bapasteri mosusu ya banzela mpona yebi te yango boyoka sikoyo yesu atika ngai mpona mabele ya 20 mètres carrés jamais il faut miser bas jeune fille ozokende komikaba pa mibali princesse ya nzambe ozali mwana ya nzambe ozali la fille du roi oza la fille du grand roi komikitisa te komisakilila te makambo ezoselo liboso na yo eza minene me papa na bino akokanisa yango te église verset 8 il y a une chose sur cela. Puis il envoya à Bethléem en disant allez et prenez des informations exactes sur le petit enfant et quand vous l'aurez trouvé faites-le moi savoir afin que j'aille aussi moi-même l'adorer. Éternel doit attendre. Bokangama, ndenge séminaire ezosi la po. Kopengwa te. Komitia libanda ya ndako ya Nzambe te. Parce que ntango bayoki ke Jésus lokola azalaki étoile, ntango bayoki ke azobota Hérode oyo azorepresente lelo Satan atelemi alobi atindi bato moko ya mayele bakende kotala parce que banda ntango akala baprofesie esalema ke soki bomoni étoile ebimi na orient bisika moyo ebima étoile ebimi seke mwana oyo bakobenga le roi des rois po akokamba Israel seke abotami akola ye azalaki mpe roi akokaki kolinga te roi mosusu asala nini yango atindi mama bakende kotala soki étoile wana eza ya roi wana oyo bato ya kala baprofete ya kala basakola bamage bakei bible elobi
bake komona ke le roi des rois asali nini ya lobi nini bokende kotala soki bomoni ke ya botami bozwina nga bainformation na ye nyonso apres bozonga oyo akopesa ngai yaya satana ndenge aza wana bandoki ndenge baza wana ndenge nabisekeli mokolo wana afandi na mboka naza na bainformation na bino nyonso na Kinshasa kobana yaye na bino ya liboso tina mwana zupu baza na bainformation na bino na oyo akuti kosilisa zwi diplome d'etat mikolo oyo deja baza na information exacte ke asilisi examen d'etat azwi 64%. baza na information exacte et totale bayebi ke mwana lutumba misato baproducteur ye basengeli ye fakiri baza na toutes les informations ke papi mwana ya ndre azozwa mosala esi akotisaki deja bademande d'emploi baza na toutes les informations exactes. Et maintenant soki yo otelemi na prière te donc omona baprojet nyonso ozoprojete ezokoesue baprojet nyonso ozoprojete ezokoesue baprojet nyonso ozoprojete ezokoesue ozoyeba te pourquoi makambo nyonso nakanaka na sale esimbaka te mais c'est parce qu'il y a des gens il y a des chefs de synagogue il y a des chefs de corvée il y a des hérodes il y a les diables oyo alanelaka makambo na bino nyonso na famille et puis azwaka toutes les informations exactes. Loba amen. Loba amen. Mais lelo à Colossiens chapitre 2, je crois à Colossiens chapitre 2 à verset 14. On t'entend la Bible à l'ingala, ça? Oui, Yesu. tokomaki bato ya nyango mpo tozalaki kotosa mibeko te kasi nzambe abomaki mibeko oyo ezalaki kokweyisa biso abambaki yango na ekulusu pamba te ntango Kristu akufaki na ekulusu nzambe alongisaki ye bongo asilisaki bokonzi ya milimo oyo babengaka bokonzi ya likolo na se na nsima na biso nyonso milimo nyonso ezalaki komonana lokola banguna bakangami na etumbu yango wana moto moko te atungisa bino ezali mpo na biloko ya kolia to ya komela ezala mpo na mikolo ya feti ya sanza ebimi sika to mpe mikolo ya kopema nyonso wana ezalaki bobele lokola elili ya bolamu oyo Kristu amemeli biso. Amen. La France balobi, il a effacé l'acte dont les ordonnances vous condamnent. Loi amen. Loi amen. Loi amen. Soko kena hôpital basala nini basali yo examen, ba diagnostiquer yo basali yo examen bimi après médecin basali ordonnance. Combien yo bapis, vous voyez pas? Mais là kinini 21 comprimés, mais là basifin pour la typhoïde, mais là il a combien. C'est quoi yo biso ba ordonnance au diable comment pour la biso? Et donc, il y a une ordonnance, il y a le côté. Et donc, il y a une ordonnance, il y a condamnation. Comment il faut la yo? Comment il faut bien la capella? Comment il faut la montre à passe? Comment il faut que les beaux sauter? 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 Mais il y a le lobby. Tangu Yesu amati ne kulusu musala ni nasala ki. Il a effacé. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous faisaient quoi? Nous condamner. Alléluia. Donc, par ordonnance, nous sommes condamnés. Yesu a passé là qui est encore. Mais que tu as condamné les gens de
Nazodeklare tangu nakobala toke koke kobala. Lokata mene atie patreza na yo. Tangu na yo kobota toke koke kobota. Tangu na yo musala toke koke koke musala. Tangu na yo kobota toke koke kobota. Tangu na yo koloma toke koke koloma. Tangu na yo kosepela toke koke. Yesu mtaka pembeni ngana kosepela. Haleluya. Yesu mtaka pembeni ngana za sumu uumbo ya motote. Yesu mtaka pembeni makamu na kosala makoko na ngaba tikala kosala motote. Motote! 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 Sino posaba tupamba te. Sino posaba jonsaba bengi na kitoki bose. Sama bengi ya pamba tata na maprocha pia pona yo. Sama mabongi pia pona yo. Sama kama mingine fosana na yo. Eya ya kwa shuwale susote. Na zote akilaro kwa shuwale susote. Na zote akilaro kwa shuwale susote. Na zote akilaro kwa shuwale susote. Na zote kwa shuwale susote. Mpele wa susote. Kwa shuwale susote. Ndeko solo wa mbele sosala menayo. Ndenge ndeko solo wa mbele sosala menayo. Yesu mtaka pembeni na mshughuli zote. Haleluya. Chokwa shuwa kilobi. Changa chokwa shuwa kilobi. Chokwa kuya kilobi. Chokwa lera kilobi. Kwa mwana somi loko wala na vina yote. Na kwa mwana moto na vina yote. Ndombo mkapona na funia kidogo. Oko sana kapabla mutomanda kubachama karo. Oko sana kapabla mutonga quatre chambre na salle de bain na cuisine. Oko sana kapabla mutomanda ku na plafond ya Nigeria. Oko sana kapabla ya kusala makama minene. Makamona lobi eko salema. Peko koke jamu. Onode. Mozana mwana chale na mokongo otele. Ndenge na kanzambe asenye ndenge wana. Ndenge mabishiko zali. Chiko biso.
Thank you.
nano yemba mpona nzambe te yemba lelo ndenge nyonso yemba bato balukaka bino bazotanga babele bango na bango confusion ezokota na ndako na bango